Juin. Towuti na Salongo, tomoni bakangi pasteur na kati ya église. Balobi cause ya arrestation na ye, oyebi yango, eza nini? Aviolé ngai. Aviolaki yo comment? Ezalaki le samedi le 8, nakoti na bureau na ye et puis bandi kosambela mpo na ngai. Bandi kosambela mpo na ngai, mbama abwaki ngai na se, alongoli ngai bilamba, aviolé ngai. Osambela na église na ye? Okendaki kosala kuna? Te, bainvité biso kuna. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Bonjour. Towuti na Salongo, tomoni bakangi pasteur na kati ya église. Balobi cause ya arrestation na ye, oyebi yango, eza nini? Aviolé ngai. Aviolaki yo comment? Ezalaki le samedi le 8, nakoti na bureau na ye et puis bandi kosambela mpo na ngai. Bandi kosambela mpo na ngai, mbama abwaki ngai na se, alongoli ngai bilamba, aviolé ngai. Osambela na église na ye? Okendaki kosala kuna? Te, bainvité biso kuna. Comment ça, yo te ozalaki invité, mbala moko kaka bandi kovioler? Ezalaki, elekaki ndenge? Bainvité biso kuna pa camarade ya mama ya biso. Il fallait que aconsulte biso, tozalaki na bandeko na, il fallait que Aza docteur? Te. Consultation ndenge? Eza na église, baprophète baconsulta motu moko, akotaka motu moko makuta ene akota na bureau ndenge moto aviolanga. Donc bobandaki oleka na bobe yango nini, bino bachrétien, consultation prophétique, c'est ça? Oui. Oyo ekomi na tour na yo, explique biso na basalaki ndenge nini, ebandaki ndenge nini, tokóma na état. Ezalaki ene akoti na bureau, nabengi ngai, ekomi tour na ngai, nakoti na bureau na ye. Heure akoti na bureau na ngai, na bureau na ye, abandi koprophétise nga. Heure aprophétise nga esili, mama abenga na fukama, asambela mpo na ngai. Abandi osambela mpo na ngai mpe natelemi. Abinanga natelema, ene atelemi, ma moko abandi obalusa nga. Heure abandi obalusa nga boye, mba moko esali nga vertige, aye obamba nga na se. Heure abambi nga na se, mba moko nde moto aviolé ngai. Asali yango combien de fois? Une fois. Oexpliquaki baparent? Ouais. Tia baparent na ndako? Nayebi ya bango. Lelo tomoni bato ya oyo leta oyo biso nayo topesa mandat, so moto asali mabe, bas'en prendre na ye. Tomoni bakangi papa pasteur. Likanisi eza nini na bato baosambisa papa pasteur na makambo asalaki yo? Problème na ngai ezaki bakanga ye, bapesa peine moko, parce que ekozanga mpe te la première fois, peut-être asalango mpe na bafille ebele. Ezapesa mpe bakanga ye. Oza mbula combien? 15 ans. Pardon? 15 ans. Oza mbula combien? 15 ans. Mama, mbote. Mbote, papa. Mwana oyo tomoni wa boye, mwana na yo? Mwana na ngai. Problème nini ekomeli? Tokela bino na église na kanti tokesambela, mais comme surprise amoni bakangi pasteur. Tomona nde baokendela yawe. Wana aza pasteur to aza prophète? Ezalaki mobali na ngai, azali kobela tellement, awumelaki na maladie, guérison ezali kolobi kozango ya te. Tokoti mwa hôpital mwa mingi, tobimi bimi na yo. Mona moninga na ngai moko aye kotala biso, ayebisaki que non, kovanda boye te, mobali azobela, mobali awa akufelo na ndako, yaka tokende nalakisa yo prophète moko azala na don de guérison miracle. Aza docteur, prophète yango? Te, aza docteur te, aza To asambeli, moto abiki? Asambelaka kaka na l'huile d'olive, moto abiki. Alors tokendeki, ntango tokomi kuna, fayaki ayamba biso. Ntango ayambaki biso, ngai na mobali, aprophétise, amoni esprit de mort, abi: "Mobali no aza na esprit de mort, ezola nde mpo akufa, mais na obondela mpo na bino, mais faut omema na bana." Ngai na bino mema bana, yaka na bana. Bana na kati mibale baza bien te, baza ya kobeba. Nde nakendaki, nazwi bana. Ntango nayaki na bana, akotaki pour la première fois. Ayambi biso mba mibale. Première fois, ntango bana bakoti, deuxième, ntango mwana liboso abimi, natuni ye eloko te. Ya mibale, ntango abimi, natuni, ayebisi ngai: "Mama, c'est un faux prophète. Tala, ntango azobondela mpo na ngai, azosimba ngai na bafesses, et puis azokole nzoto na ye na ngai." Esalaki ngai mpasi, naboyaki, nabaki na kocontinue so baprière te. Nazongi na nani, na bana na ndako. Mais papa sikoyo, tellement azalaki na posa ya guérison, azalaki vraiment sérieusement malade, andimaki yango mbala moko te, malgré na expliquaki ye. Ntango tozongi na ndako, prophète wana. Atindi su papa, alobi: "Kende kozwela nga bana nano nasisi baprière te." Ntango prophète, ntango papa aye na ndako, aye kozwa bana, nayebisi: "Non, kozwa bana boye te, mpo prophète wana aza mabe. Tala, amekaki kosala mwana boye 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 boye." Na expliquer papa, mais papa amonaki neti ke naza kokosa mpona ke bana bakende te. Oyo na banda koyebisa vérité. Alors Amoni boza contre guérison. Contre guérison na ye. Alors ti amemi bana ke na bango kaka na force, mais nayebisi ye wana bindoko oke na bana, kotika bana bakota bango moko te, kota na bana nzela moko, otala nde délivrance ezoleka, mpo nazomona prophète wana aza déjà mabe, aza mal intentionné. Mais papa, ntango akomaki kuna mpo akota na bana, baempêcher, babi akota na bana te, bana bakota moko moko. Alors bana bakotaki, ya liboso akoti, ya mibale akoti. Ye lokola azalaki na kobanga déjà, aye kota moto asuka. Ntango ye akotaki kuna, aprophétiser ye mwana, alobi oyo mwana aza na esprit ya balasi ye masque de vieillesse, aza na milimo mabe, faut asala délivrance mpo bazobundisa mwana. Alors mwana, ntango akoti, ale afukamisi mwana, abondeli mpona mwana, atelemisi mwana, abandi kotourner mwana lokola tournesol. Ntango azotourner mwana, mwana azwi vertige, mwana bambani, akwei na se. Ntango mwana akwei na se, aperdre contrôle, alongoli mwana caleçon, alabandi kovioler mwana kuna na libanda. Papa na ye avandi, ye azovioler mwana na ngai na ndako, papa na avandi na libanda. Papa azoyoka mwana azoganga, bango bazoyebisa papa ke ya délivrance ezosalama. Esalama, nzoka mwana azoganga, bazovioler mwana. Alors ti eleki ndenge wana, mwana, ntango ye asisi makambo na ye ya kovioler mwana, mwana Là asisi délivrance. Ntango asisi délivrance oyo, soit disant délivrance, alabimisi mwana. Mwana, ntango mwana akutana moko te, mwana alaki évanoui. Ale ye moko alamusi mwana, alatisi mwana caleçon ye moko, ale abi na mwana abima. Mwana akoza te bamai, ye apangusi bamai wana, abi na mwana abima libanda. Délivrance esili. Délivrance nde esili, soit disant délivrance. Alors toye na mwana ndako, mwana ka kokonda, mwana susi, mwana nazo Wana mwana aza na mbula boni? 15 ans. Aza na mineur pa? Aza mineur. Alors ntango toye na mwana ndako, mwana akokaki te, mwana fala yebisa ngai, mais azomonaki papa ni azobela soko alobi. Excuse mama, nazosolola ngo, nazosentir que mwa buku mpe ezali, mais oyebi quand même na droit, même si mwana aza mineur, soit asali infraction, aza na droit baparent na ye baassiste. Oui. Na comment bokenda kotika ye na pasteur mpo alobaki, tandis que ye nde aza législateur te? Botiki ye, apesi bino instruction, botiki mpe mwana kotika ye? Bon, ngai mbala liboso, ntango bakotaki, ntango atante kovioler mwana, ngai nalingi nakota, baprotocole baempêcher ngai, babi yo te kokota te. Bazwi nga na moral ke makambo mosusu, mwana soki yo pare ezali oza wana, koloba te, malamu otika mwana, mpo bana babangaka ye mosusu. Toloba na baprotocole baza complice ya pasteur? Baza complice na baprotocole wana, bayebi ti ntango bazovioler mwana ngai, protocole azalaki wana, azoyebaki bazovioler mwana. Baza baloge, bazokota mikolo. Eza baloge, eza atalaki étoile ya mwana nga, amonaki étoile ya mwana nga, nde yango alingaki adétruire yango mpo azwa succès na makambo na ya baprophétie wana. Nde eloko nga na comprendre. Mama, oyo mpe eza professionnel ya média TV, ezalaka na nsima yango. C'est mercredi, au cœur d'un quartier populaire de Kinshasa, une scène digne d'un film a plongé les habitants dans la stupéfaction. Une femme mariée, surprise en plein rapport sexuel avec son amant, est restée bloquée dans l'acte. Plus de 300 personnes ont assisté à la scène avant que la situation ne bascule. Aux premières lueurs de l'après-midi, des riverains ont découvert une femme prise au piège, littéralement alors qu'elle se trouvait avec l'un de ses amants. Selon les témoins, la femme mariée était connue pour entretenir plusieurs liaisons. Alerté, son époux aurait fait appel à un homme présenté comme le docteur Ibrahim Archil, réputé dans le quartier pour des pratiques traditionnelles visant à révéler l'infidélité. Transporté par les habitants sur une charrette à deux roues jusqu'au parquet local, la femme et les personnes présentes ont été placées sous la responsabilité des autorités pour que la vérité soit établie et que des mesures soient prises. Sur place, la foule, près de 300 personnes, a observé la scène. Incrédule et souvent hostile. On croirait un film, mais c'est la réalité, confie un riverain. Personne ne s'attendait à voir une femme mariée agir ainsi en public. De par plusieurs témoins, il aurait reçu un héritage spirituel transmis par ses aînés qui lui permettrait, dit-il, d'identifier et de détacher l'infidèle. C'est mon travail, affirme-t-il devant la caméra. J'aide les couples à savoir la vérité. Si cela peut réduire l'infidélité, je l'ai fait. Na yango bakoko bapesi ngai pouvoir wana mpona koluka te likambo ndenge wana soki esalemi moto azali na makaka te mwa mwasi azotriche mobali na ye to mobali azotriche mwasi no komanda naza na facilité ya koya kokanga moto wana après ntango bakokangema bakobenga ngai nakoluka façon nini oyo nakoki koya kofungola bango nde yango nde abandisika kosala mpona nini tomeka kodiminue bondumba infidélité eleki makasi na kati ya mboka. Ces propos, empreints de mysticisme, n'ont toutefois fait l'objet d'aucune vérification médicale ou judiciaire. Cet événement pose d'importantes questions. Jusqu'où la justice informelle peut-elle remplacer la justice étatique? Quelle place pour la dignité et la présomption d'innocence lorsque des scènes privées sont exposées en public? Et surtout, pourquoi continuer à se marier quand certains ne semblent pas prêts à assumer les responsabilités que les mariages impliquent? Ces faits divers, choquants par sa dimension publique et par la rapidité avec laquelle il a attiré la foule nombreuse, illustrent des tensions sociales plus larges autour de la famille, de la morale et de l'autorité dans certains quartiers de Kinshasa. Les autorités locales ont été saisies. Reste à savoir si des poursuites seront engagées et quelles suites judiciaires ou sociales seront données à cette affaire. Qu'en pensez-vous? La recherche de la vérité justifie-t-elle qu'on expose ainsi la vie privée d'une personne? Partagez vos réactions dans les commentaires. Rassure-toi d'être abonné sur Tout Fait Actu. Nous décortiquons des actualités africaines et du reste du monde. A plus. Na yango bakoko bapesi ngai pouvoir wana mpona koluka te likambo ndenge. Bonjour, bonjour babi. Awa omona petit na nga oyo tozalaka naye na lopango a petit malamu, mais toza te na ntongo oyo atiaka nde bana bato mosapi, aviolaka bana mibali. Tala mwana boye, âge ya boye, tala mwana boye, âge ya boye, atiaka mosapi, akotiaka eloko na ye pa mibali. Ta mwana âge ya boye pena. Ah, oyo eza nini? Kindoki oyo to nini? Oyo mpe na mbongo te, petit na ngai. So oza tala mbongo bien ane na mbongo te. Oyo biloni, oyo esprit mabe, eza kindoki. Oyo eza kindoki. Ta bana violaka bana mike, bana mike. Bato baluka bakende Kasese, baye guerre bango, leta akepela guerre. Otala mosala bacriminel basali, vraiment mosala bacriminel basali à côté ya apôtre Mpia Bumbu. Botala misala bacriminel basali, nde babuki, bakoti, bayibi, basali badésordre ya makasi, babuki pene ya kobuka. Donc incroyable, bakotaki soki awa, babuki butu butu. Ah, c'est malheureux. Mais to balongoli Constant Mutamba, bazokomi koyiba. Ah. Constant. Nazalaki komela bastress eleki na ndako, naomela bière na ngai, nabomi mutu te, nayibi mpe te. Mais oui, toa bacriminel te. Babomi mwana mobali moko, mais moninga na ye sikoyo ndenge aza boye, aza na kati ya parquet. Je vous explique comment ça a commencé et jusqu'à maintenant comment ça s'est déroulé. Il y a deux frères, baza bamaster, je peux dire ba amis, ba master, tout ce que vous voulez. Ils vivent ensemble, hein, baza ba camarades, ainsi de suite, tout ça. Sikoyo mosala oyo basalaka ezalaka nini? Omoni na Facebook, na WhatsApp, na Facebook, na TikTok, na Instagram, bango batindelaka kaka bana basi bademande d'amis. Lorsqu'ils envoient des demandes d'amis aux filles. Maintenant, quand maintenant ces filles-là répondent, ils commencent par la salutation et après ça finit toujours par draguer une fille et puis après ils se mettent en couple pour les autres, celles qui acceptent. Mosala bango basala kaka yango wana. Et il y a beaucoup de jeunes comme ça, des jeunes garçons qui sont comme ça. Tous les jours dans les réseaux, il est toujours en train d'envoyer des demandes aux filles, ainsi de suite, tout ça. Alors maintenant, pour lui, cette fois-là, il a envoyé une demande à une fille. Lui, quand il envoie des demandes aux filles, ce sont des filles oyo baza mpenza na standing moko ya bien. Atali alobi, moi, moi, si aza na mbongo. Alors, sinon cette fois-là, il envoie la demande à cette fille-là. Quand il envoie la demande d'amis, la fille répond, et bah comme kosolola. Et puis si moninga na ye, ah mon cher, en tout cas, nazui vraiment fille moko ya bien, bah jour tout ça. Et ils font connaissance, la fille ne vit pas à Kinshasa. La fille vit à l'étranger. Et donc, la fille commence à lui faire des présents, des cadeaux, azo kabele, babiloko, azo kabela ye, bamo, azo kabela ye, babiloko, atindelaka ye, atindelaka ye, banini, tout ça, tout ça. Atindela ye pe ba montant moko grave. Alors, ba montant moko important na ngaki naloba. Alors maintenant, et kosala que nakoyaki, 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 ayaka te aye. La situation que je suis en train de vous parler, moi, on m'a appelé. Hier, c'était vendredi, oui. Hier, vendredi, à 14h que ça se passait. On m'a demandé juste de taire le nom sur le parquet, de taire le nom sur les personnes, mais bato bayebi, non, ça kaka indice ya rayon pour comprendre place likambo wana esalamaki. Alors maintenant, la fille ayaka mpe Kin te, asali nini? Aye. Ntango aye Kinshasa, akomi mpe na Kin. Alors, fallait bakutana, non? Alors, premier rendez-vous. Avant d'abord bakutana, je voulais d'abord dire un élément. Oyo camarade na ye azoloba. Parce que camarade na ye sikoyo, il parle en pleurant, il parle émotionné. Et il n'a même plus toutes ses pensées sur place. Alors, qu'est-ce qui se passe? Banda bazalaki déjà, mwana mwasi wana aza na Belgique, ye azali awa. Mwana mwasi wana, il faisait déjà l'amour virtuellement. Ils étaient en train de faire l'amour virtuellement. C'est-à-dire, l'autre l'a envoyé demander, envoie-moi les parties pudiques de ton corps. L'autre envoie. Envoie-moi les parties, nini, tout ça, tini, tini, langa, tout ça. Mais moi, je comprends. Bon, na loba nano lisolo ngo. Alors, maintenant, babande kotinda na watindi, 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 ainsi de suite. Il arrivait des moments où peut-être il pouvait rester 2 heures, 3 heures au téléphone, en train de faire l'amour l'un au téléphone, l'autre au téléphone. Alors maintenant, ce qui fait que maintenant il est venu. Le premier jour où il est venu, c'est le jour où ils ont pris directement une rencontre où? Dans un hôtel. C'était pour aller justement faire quoi? Ce que vous pouvez comprendre. Et quand ils sont venus maintenant, regardez comment les faits se sont déroulés. Ça s'est passé entre, je donne seulement l'indice, ça s'est passé entre station seulement cet itinéraire-là. Ça s'est passé entre station, parce qu'on m'a dit de ne pas citer le nom de l'hôtel. Pour le moment, le responsable de l'hôtel est aux arrêts, son ami est aux arrêts, le gardien, le vigile est aux arrêts, et quelques deux, trois personnes ont travaillé qui n'ont pas poste ok. Alors qu'est-ce qui se passe? Le monsieur maintenant vient en bailler, bakei pe na kati ya hôtel. Bakei na camarade, écoutez, suivez bien, camarade na ye qui est en vie aujourd'hui, lui-même le monsieur dont je parle et qui n'est plus en vie, et la dame, bayaki na kati ya mutuka moko, ça c'est selon le récit du vigile, ya moto bando kengela. Baye bango misato bakiti, ntango bakiti bango nyonso misato bakoti. Alors na se, ezalaki na restaurant, ezalaki na place oyo bato bakofanda. Bango misato baki efanda kuna. Là maintenant c'est le témoignage de la servante, moto serveuse, hein, moto aservaka. Alors, ntango sikoyo, quelques minutes après, mibale baye komata. Batiki moninga na se. Bake komata wapi? Na kati ya place fallait bakota na chambre. Bas'enregistrer pe bas'enregistrer na baidentité, bokolanda bango, bomona baidentité oyo bazwaki na poche ya mwana mobali wana eza baidentité wana te. Bas'enregistrer, bamati. Allez, au bout de 1 heure du temps, le vigile maintenant oyo banda okengela libanda amoni mwana mwasi abimi, akiti, azwi mutuka, démarré, akei, mais apesi ye quelque chose, hein? Donc apesi ye quelque chose. Bon, lokola mpe boyebi bavigile na biso bazalaka un peu na mwa système ya mendicité oyo, ata bapesaki ata eza moke, omona kaka ebele, ah merci beaucoup. Atuni ye mpe eloko moko te, abimi, akei. Oyo wana atikalaki na restaurant na kati wana kuna atikali, oyo wana mpe kuna aza na chambre mpe atikali. 1 heure du temps, 2 heures du temps, 3 heures du temps, sikoyo gérant ya hôtel a constaté que oh. Mais ça prend du temps plus que prévu. Et quand il est allé, il est arrivé, il a vu la porte était ouverte. Le monsieur, mwana mobali, sur les pavés, tout nu, et on a coupé la partie de son appareil génital. C'est ce qui n'est pas. Mais place wana nyonso na se na carreau, il y a de sang. La partie de son appareil génital n'y est pas. Plein de sang. Et on l'a trouvé un peu en forme, bon, c'est comme s'il était en train un peu de lutter, quelque chose comme ça. Là, c'était après 3 heures du temps, après 3 heures, 4 heures du temps. Oh! Le gérant commence à crier, il a perdu connaissance. Qu'est-ce qui s'est passé? Et quand il vient comme ça, on pose la question à l'ami, c'était déjà tard. Il vient, l'ami ne s'en revient pas. Le premier jour seulement, jour à liboso, il y a rencontre. On vient, on pose la question, Vigile, mais il est parti, si vous tapez quelque chose. Ah, ça s'est passé hier à 14h. Hier, j'étais au parquet. C'est cette situation, comment ça s'est passé. Les personnes ont inculpé, baza na état d'arrestation. Maintenant, la question que je pose. Une personne que tu ne connais pas, moto oyebi te, premier jour, jour kaka ya liboso, jour ya rencontre pe, mbala moko kaka le jour où vous allez en chambre, tu l'as jamais étudié, tu ne l'as jamais vu, pardon. Et vous aussi, les hommes qui avez cette habitude, ce travail, vraiment d'aller courtiser, je ne sais pas si je vais appeler ça avec un bon terme, ya kokende koluka bana basi na ba réseau. Qui vous dit que toute personne que vous voyez là, ce sont des personnes, ce sont des gens. Destination inconnue. Maintenant, c'est le garçon qui commence à relater makambo basalaka. Il a expliqué d'abord ndenge bande vivre parce que tout il dit ça à son ami. Et moi j'étais là, il m'a dit en tout cas, essaye d'avertir à mes frères, essaye de dire quelque chose, essaye de faire ce qu'on peut faire. Donc voilà un peu, le dossier est en train d'être suivi. On va essayer de mener des enquêtes, mais on n'a aucune trace de la fille. On demande au garçon, au hasard survivant. Alors maintenant quand on part na kati ya porte-monnaie na poche na ye, babimisi ba identité oyo eza na poche na ye du monsieur oyo bakuti na kati ya, on regarde comme ça et ce qu'il a enregistré na kati ya réception, c'est totalement différent. Deux choses différentes. Regardez un peu comment les hommes se font manipuler. J'entends souvent certains hommes na lâcheté nyonso, oh non, ngai ka mwasi faut azala mbongo, nga mwasi faut azala mbongo. Ah, mwasi faut banda kozwa en charge. Chacun de nous doit se prévenir. C'est les parents à la maison, les parents, maman, teya bana na yo, papa, conseillez les enfants, faites ce que vous pouvez faire. Oyoki elengi ya Kongo.